jalousie eza ebele komona muto a régner na miso eza pete mais kokokisa bikila po régner eza pete te hein conseil nazo pesa yo le kuma eza ko mafuta ko pakola mafuta ko pakola so tikeli muke ba pakola suna makolo te etikela ka elongi etikela elongi na makolo ba inani ba kola linde manka ba opesa elongi privilège po ba finika ka ete mais na makolo te ba bata mina bilamba bokoye bate donc le kuma eza ko mafuta ko pakola vous comprenez on penda vrai pharisien mandefu mila ya kala penda bazala pena seria zambara ye wana pas bato compliqué ka yesu ka bato église nde balukele liwa or lelo batimbele terrain comme général bato nyos bakoye ko kosa ko pesa raison po batangi makomi na sima so bazalaka bayindi se liboso bango pe bazati lelo nde musepsenga nga pena sena zana tanga no ende na kotaka no pe yango so koti nde dega yoko ndima baotonga masuo reza ta pemene bale baketonga ngona ngomba ya kote ya mbinza ndako bazotonga mune babike mbule ko bete ko sipanyos yoko ndima saka na kota lolo yo mani ko kota lolo ya pete biloko ebimi da kitoko ko tuna molami te so ataki be piscine yo lia kaka sepele bisaka continue kolamba ka boye po biloko nezo pesa biso santé mukolo ba komona ko miguma bende ba te changer formule kolamba po to moni modèle bando beba tant que zo que non a bien o le mal on go tuna kati par ne muso zo semble zo banzambe la sanga monene na yo ala action mukena no to sati bon la action monene pour que no pengu salo to bandam kisu po na yo ba dega mutu ay église bozo mona mingi ba mbeba mais bozo ko délivrer te kaka osana ba demo ba kangio mingi so ka kena ndako kicha pa mirando ah mutakenga feza tata mwasi otali ba petit mo zandera nki na parler petit so freiner vinanga o ipena ye bo tcheba combien de familles bo panzi bango na maté ya likolo sabo ba profondément po yo mosala nzambe ba kondimelo po so te maté ya nzambe or makamusu nzamba tindio to so ba par rapport à ndengo desk umena nzambe umiko ba biloba loba nde foji. Voilà la famille, on parle plus tôt, on vieillit, le savoir ne ment pas. Appelez-moi The Game, Gossip DRC News avec Jazz Gavoulou, hein? On parle plus trop. Presse en ligne, avec intelligence, avec sagesse, tout ça, pas trop de polémique, ce qui on mélange pas les torsons et les serviettes, hein? Non, les serviettes, on ne dépend pas des torsons. Gossip DRC News avec Jazz Gavoulou, de belles interviews, de belles collaborations, de belles images, parole de Fabregas. Appelez-moi The Game. Gossip DRC News, les boss, ah. Oya ya nyongo. Tous les mutazana mukili batinde ko tinda ya nyongo. Poso ko zaki yo moko ndoye bakandengo sokola. Chomi yebite seke ba defisa oyo. Comment Pierre qui na mukina senga na miboma buliki za fo. Mais nazo mona challenge na même na match joueur senga rabo yabima. Comment ngana na mukina moni klatena mais la passion ko fa ote so miboma za fo. D'abord na mukili so mibomi ba solo ba betera fimbo. Bongo nzamba ko juger comment. Ce qui fait zalaka wana ko senga ko za ya famille tikala. Et simba te aussi sa match ba remplacer Basili ato di choko bimandeni bozo pour la P1-0 za leader yo période longola bikila misonga so ngore si na vinze la licho so c'est comme to komona changement te mabena biso to lingi ko bonga metozo me maloka ndota baba nzela ko bonga bakatela ngona lati te bana ba konti bakola na via lati bakufa 20 vima me mango lokola muto ziko paso pi mai so pas mai oyobi ko so pi mai ndengo kende te beti ba si saison ngiro yeba te ndevia muto za yo moni ko zaka champion ko tolaka mutu tato moni parcours vie na efo kanga munoko na suka ko ma patron ate mingi te okoka soni po kendo tale po malobo lobe ko melo singa na kingo salaka attention na vie abatu. Pasteur John Tom ko épingler pe mo eloko oyo eza phénomène oyo ezo régner lelo et donc e banda kala mais lelo e komi na top comment na bandi ko na biso pe ba artiste la plupart surtout na monde artistique pour to za rapper to ça ba œuvre ko promouvoir ba œuvre na bango ba artiste musicien tant comédien phénomène ya showbiz man papa yo mango kala showbiz et simba monde mais lelo e ko za ke lo mo ba no ça ngo coulisses mais lelo komi na pour savoir notamment il y a des artistes oyo to yebité mais ba traiter bango ba PD ba Fali Poupa, ba Kofi Olomide, ba Ferregola, banane mais ba traiter bango ba PD mais il y a aussi des artistes féminins au peut ba traiter bango ba lesbiennes tout li a pétenini au ko faire comprendre et puis ko font la batumi par rapport à ça te nga na kangi mutu na ngote na kokota na poche carré wana te nga na bika ba osa musana bango nzama zo OK faut faire attention na jalousie hein jalousie eza ebele komona mutu a régner na miso eza pete mais koko sabikila po régner eza pete te hein conseil nazo pesa yo le kuma eza ko mafuta ko pakola mafuta ko pakola so tikeli muke ba pakola so na makolo te etikela ka elongi etikela elongi na makolo ba inani ba kola linde manka ba opesa elongi privilège po ba finika ka ete mena makolo te ba bata mina bilamba bokoye bate donc le kuma eza ko mafuta ko pakola mutu musu so moni mutu apambola mi ayebani jalousie kotaka yemoko jalousie ko yebate ndeto za soko so yebani okuta na so ko beta masolo na on dirait solo nzo kanda formuler yo moni pe batona misusu bato tombe ba victime mabe ona pamba lokumu na ndenge zo mata tanto ka ndenge chance nezo salima ndenge nzamba tindi sala ale batu misusu bakomo salir bango ndo moni berera na foko kotana ba poche carré to suka na ndenge ba pesi lokumu soko sepera na nzembo na bango sepela vie privée tango za ndeko na propriété kokota kate na ba chaque fois to za ba boucha dame to ko organiser équipe mais respecter karo ba cheli yo soko ti dame te ko matela muninga te sala attention na loko na loba wana
nde toli apete base ngana kokota jamais na karamu tu sais que na ba conditions za na quantité vie est compliqué on dit toujours mai ningana pamba te derrière tout derrière ko ningana pamba te na bato ba miyebi pe na kopso ka toli ke muto ayeba na komi cible batu nyonso lokutana malamu tamba na mkongo na ye muto ayeba na te so ba kosela likambo ko wanga na ngono ki muto ayeba na so ba libika likambo na te lokuta muke yo fundi bango mbango po bana na posa bo détecter mabe po ko seka na soni pa cholama yo moni faut ça la attention na lukumu na kota na carotte poko succès ça peut-être hein comment mtebe na neto na liba combien ba linginga te mais so tellement ba saka na nziro to salaka mais ba linginga ka ba bino bozana parce que yo kanti ndebino bozo sepela nga ba bozo linganga ba tuti ba linganga te comment ça be mto zo ko sa te yependa yo moni bazo ko se robenga mosala nzambe moyembi mo pe chrétien ko likana tefe akolo ba mkamsu pona nga ko kama mais to kutana ta yebite atunité or ça la prière na buta tuna nzambe est-ce que ça ya nani rien oye bakaka fait alikama partir la réaction nango réaction nyonso ko banda mboka wapi ti ba poto kuna partout bosa ba est-ce que réaction moko bozo est-ce que ngana ko fonder makambo bimi na mutu ngana créer poko na corrompre bino et puis na période qui ça passe talaka nde mutu bato ayibite yo moni faute ne bonté na on a ka ba pharisien ba pesa bi raison pour ba yasima so ba zanga na tango ba yesu nde ba boya ka nde ba ninga ba boya ka kala donc tout le mutu contestant surtout so ça mosala nzambe o chanteur musicien chrétien o pasteur église so moni ka kocha bandi o patron pété yete ko tete. Donc automatiquement quand tu es dans compte ba pharisien il va que ta pharisien musouye vous comprenez on penda vrai pharisien mande fumila ya kala penda baza pena seria zambara ye wana et pour to compliquer yesu ka ba église nde ba lukele liwa or le ba timbele intérêt ne comme général ba tunyo ba ko kosa ko pesa raison pour ba tangi makomi na sima so bazalaka ba yindi se liboso bango pe baza ti lelo nde musepse nga pena sona zana tanga no ende na kotaka no pe yango so koti nde dega yoko ndima baotonga masu ore zata pemene bale baketonga ngona ngomba ya kote ya mbinza ndako bazotonga mune babike mbule ko bete ko zipanyos yoko ndima saka na okota lolo yo mani kokota lolo ya pete ya jete misu bakancha lokwa ndito za milliard na monde to kokota biso nyonso lolo za kaka o kama bena lolo to komika 100000 pama ngana kati ba Abraham na ba misuso na binyoso botikali na abso free on comprend mon avis wana ouais alors pasteur Jalabi ce qu'on doit vendre boy à part non toli a pété tant aux autres ya bato est-ce que vous rappelez là tempé ya ko s'inspirer bibliquement parlant parce que comment on deux zolo baboy et puis il y a des gens qui disent que des ana pasteur John dans un temps que tout est ya ressemble ya komié ba tout babilo bon auto des ana inspiration ça inspiration divine dans batza yo to appelle là temps au côté en profondeur à prière au mekoroyer ba to ko zo sous ba connaissance musu ya te le mabete biloko bimi da kitoko ko tuna molami te so ataki be piscine yo lia kaka sepele bisa ka continuer ko lamba ka bo biloko nezo pesa biso santé mukolo ba komona ko miguma bende ba te changer formule ko lamba poto moni modèle bando beba tant que ce que non a bien oh le mal on go tuna kati par ne muso zo semba zo banzambe la sanga monene na yo ala action mukena no to sati bon la action monene pour que no pengu salo to bandram kisu pona yo ba dega on a makamsu tika karone za yo nanga ite to saka to kuti yango base donc nga neti nga mo na pesa ka réaction na nga na salité ba tunde ba ko juger nga na molambi ya bientôt mabe neti musa tunenge oza passer to tenga bité koto yo kelenga tanga na poche ko chalza tiroir na yo so ko tanga na 1 yo 2 yo so na bina za ya fo ba kina za ya free so na bina za ya free ba kina za ya fo où est le mal yo tanga place ko chela kolumkila yaka senga lo kumuta asala ki paro tinde ki asala neti so comprendre ndene so mukilito za na nga ndeko nanga tirer les sommes comme nazolo parce qu'il y a faux bois quand malamu to ça nga base de vis na ngeza ka mutu tout azo répondre vie na mukiliti kaye te ya nzambe mais ti pese pe courage ni nya ko sala pas s'en sortir to tika mateo ya ko grimacer ka batuna ko bangisa ko tika ba point d'interrogation la peut-être so comprendre mutu à église bozo mona mingi bambeba mais bozo ko délivrer te kaka osana ba demo ba kangio mingi so ka kena ndako ka tchapa mirando ah mutakenga feza tata mwasi hôtel ba petit mo zandera nkina parler petit so freiner vinanga o fera ye bo tcheba combien de familles bo panzi bango na maté o ya likolo ça bo ba profondément po yo mosala nzambe ba kondimelo po so te maté ya nzambe or makamusu nzamba tindo to so ba par rapport à ndengo desk o mena nzambe o mikolo ba biloba loba nde foji ko se na pesa yo ba ida nzambe te na musana ye so ka poni yo salo sa ko ba sa limite te ko déborder te suka na limite a cheli yo nete so comprendre nde l'autre so mona fo mutu so répondre invitation mon frère conseil na zo pesa yo batu nyoso zo mona bazanga tina so disa misi nondo zo mona soko tali bambongo na bango tina temeke na bandako à l'aise ko le kabato yo kanisa ke bazanga na kimia njo ndé bango ba mala à l'aise par rapport à bato zo cholande bazanga na kimia otala ko ba fulmité banda mukile banda ti lelo ba fulmi mikio to nyata bona mapapa même 10 otiki matanga sa oyeba comment mbula te beti ya matanga biso to dindaka me ba fulmi ba dindaka te banda mukile banda ti lelo ba fulmi ba sila raté to mbula better ba bata maka wapi biso to dindaka ba kiche poli te misa te veli banda tapé bebaki mais fulmi ti lelo ba sala kaka ba bata ngapena nzete te so poche mango bata na bilesa la wapi po ba umela ti lelo so timbeli sagesse wana ndo complètement comme ça maso sala nyama ko la fulmi
ayebana te tala bango nde bazalaka tina tokoza bango 20 au fini so yoka passe okoza 30 filme fini na musapo capacité mais pour nandra so basanga na union et ben ba museketa chekona miku imataka mirti na lidusu force utaka wapi union fait la force banyama na mikolo ba l'équipe so na boboto banyama bakota kalola te bate ya bango te mais bazaka na amour du prochain soso so so beta muninga soso ko boma epe muto kanga ko te makala za te pas ça soso mais soso so beti muninga monika beti minga tika rape na beti trop tika frame kendo débrouiller filme yeba ngana za ya na yo mais biso batozana basoda bakanga biso mais kandele kandelo otoko te pe biso bakangi biso parce que faut comprendre comment banyama bazanga lola bazana respect par rapport à biso tozana bakanga biso mais tozanga molimo mbawa soki banyama batei biso mukile te biso ti anzambe tokoyoka te on comprend on a le bawana donc mon stratégie à vie ke bana mzimpere tout ça tolonga na baloga ezanga mutuna makolo wana et puis ndeto zala famille na okosote misala mabe to pe ngo pouvoir te conseil na pesio pesa muta mukili valeur linga nzambe na valeur apese les lieux so comprendre et loko so mabiso ndi orgueil ti orgueil na vie pour mon clair na vie so ko chola mi to mo na changement te so mi pesi minene lelo ba ko seko lobby mi tanda ba seka lobby na tongo ba ko pesa valeur na so ko so même ba joueur to mona ba sa respect na stade talande ba nyoko ma entraînement o ndima teke ye mais so ko mi na stade era lokumu to pesa loko ye penza bia chaki ye vie faut payer prix ba tu nyo so mo lelo ba se payer na vie ba leka na musala moko boy frère vie ko era loko ndoto ma pate ba to lingi vie ma sekitro n'était ce comprendre. Bato lingi orgueil moko ezanga mutuna makolo. Mais na cop rien. Ndek to so ba pays to besa mabe. Pays ça mabe par rapport à quoi? Pays ça ndena ba defu moko mike zo chakati ke bato bazo s'en sortir te. Mais ça te so pays ça na makanga na kanga maboko na koliani. Miso afanda zela pays bonga na TV. Bana na moi sur laisse mon pays ma sur le pays. Risque de moko les cas français na anglais ça la raté. Ou bien que cop non, j'ai beaucoup d'idées, je peux pas faire tata. Moi si le pays so bazo lanza bana 8 à partir de français mobile. Son ba bika non, demain je vais mobile nga ko za député zemi queen. Kobotaka ba nyongo koleba ba makasi la nyongo na ba quartier et puis apila ba ta quartier na ko sona ka pomba na bi français na anglais mo ba nga tanga to le quartier mo bimba ke bazola nzambe sa lokumu nete so comprendre risque to mona pero zana o yuma bolole mais attaquant o ça match à 85 minutes biso tout attaque so zana moi si ko tika cheka ina tele releki o le défenseur ganza équipe chama si na mesa wenzi yoko rupe ko teka ne lesi ndako enta ba défendre ko batami na quartier moi c'est milo ka défenseur a bien coup de tête des systèmes de jeu et puis so manda ka ba ne belé balamba ka so sa lengeta o bo sona kina voisin tini micro tini mabum bokolena concurrence na solo bo mona bino bokokani mena bumbola na manka po bokena ki wenza lokumu nete so comprendre ndema ka mikolo so za mbongo muke formule ndaka ba ne belé balaka na calcul fufu elala babwa ka te babuka ba zongi na maya moto na so pesa ba schéma ko vivre pour musa senga passa libana ngana so ko na telle technique ya vie ya ko vivre Nathalie Bidja bila vie na bila senga kaina de charge to Nathalie ka de charge abinga biyo zo me ma vie na seki o moi si na ngata to lingana ka linga mingi mikila alinga mingi ka ba miliki ngabi zo me na so okweya comment ça fout c'est que 50 dollars on ça musala $200 oui balongo na musala okomi kopera voilà par rapport à Yatoli a pété to komi dans souka pasteur John sikoyo par rapport ya mambo onyo surtout to sololi na ba angle tout ya pesi mutu poza na réussite ta vie et alors comme conseil nyoko prodiguer na ba jeune na lelo bazaka ba paresser ba naïve et puis to im naibité ko lobani par rapport te moni ba jeune na lelo bazaka penda paresser te mutu moko boya bomengo liboso na esati ezande conjoncture na ndenge batu comment na batu so ba tamba na nzela ki bazana condition vie c'est condition physique malamu ko kona batu nyonso yango te omoni vie ezana beta mon frère oti o comprendre te batu nyonso finga ba paresser miso ba paresser te musu ko finge paresser tanto bimaka te mais tanto pana bango a se retrouvaka ana ba loi musu ba chele o tamsu yona to no beta cop mais bazo pese mbala moko yona to ko beta tour poto za $100 faut man tour tamsu 10 tours mais ko ça ne boy mona kilo ko goy mais so ki pana papa 208 alors exemple au moins comprendre le qu'on a fait tout ça mais ngana pesa kana majorité que temps vie eza lokola match premier mi-temps ezaka na temps nango premier mi-temps soka bana ba 20 ans 15 ans 14 ans on ba tcheka liga na fufu ndako omoni soki tozokola bando kuta fufu nati mais eza age mo bando kuta ka fufu zokuta su tite ce qu'il faut bando koma mukolo o comprendre ba benga no ndako te poser chibino mais ti atongo ba rupe ba ko motoka na fufu on ba mono ko mena ba 20 22 23 et puis na mo kamo pa ba ko kata na fufu ba ko benga no chebino te pesa pa na bino kamo bena fufu zo kuta te so ko tin ba bieza ba leki or yona bango tata moko mama moko so ko mi da leader na vie challenger luka vi yo moko nete so comprendre et le ko na arrive so mo de komi be se ki fait yango ba so ko ti fufu le ba se ki mkolongo saki moko ndeko moko nda bino utaki mboka tinde be saka fufu ou be fete saki na ndako batikeli yo de tout les saka ko mi da majeur bima luka ko bonga ya mutu batini ke za pone fort yesengo na ye
ba père bele ba foutre ba na classe tant ba na ba réussir na vie ba zongisela ba père te et comme ya na mwasi na ye kutu na bolo mo papa salo na mama o tala bo sir 100% o pesa mota msu 10% pe ko katate nyoso ka occupation na mama bota nyoko ma pona ba minerval asengo ka 50 mama c'est là si ma jeune 20 mais pona ba gaspillage côté msusu ebele au moins ba mère ba makana soto pona lokisakite a mwana nga na tike na kimia parce que loko na mingi ndeso faut te ba to ba ibite keba avenir a lobeza maboko na yo nanga tant otindaka bana mike classe na to comment moi na gardien bazola mse na 6h heure mali les a akende classe moi na 4 azolela ce qui fait banda vie comment yo mukolo kofando kanga maboko bakina kolukate ndomoni bereru wana faut te d'abord avant pesa mutu faut tu pesa ça tali saka bambeba faut tu peux déjà comprendre avant te yaye ndepe makambo ça tant ozote mutu déjà ba danger ka amfutema non ndepe pas bo pesi sata lo kumu na makama mérité à partir otombola kaye tu as vu que libabe nyoso masumu satan de base mais nyoso comme le rabis ça satan c'est expliquer mutu clair ko échapper ah te oh le besa frère tikato kendebo c'est ça la vie drebozo même na hote ba jeune ba invité ils manque en lipa na ba mso fingi bango ba ndumba ba lesbienne banane misu ba sana na volonté te vie et balanité na ndenga za akobetre te ke na biso to lala kanzala a souffrir moralement atali e copa mikolango na quartier on ba côté ba couter na cop lesbienne ami m'équipe papa ici mais comme normal na mona mususu dikola piaka jomo kabia zoli comme tout monde kuna soka betika kona hein boy akepe papa tia comme où est le mal yopte ya kaka me kokota na karona était pas ça poursuite gagne peine ya yango wana ngana ko peksa moi si charité na ko tia ndelo bana nzambe ce que tant mabongo na motema atiki po kicheli ngana kuta to kolekeza kaka n'était pas comprendre oya ko yoka tiki oya boy tiki na terrain musu basa ko sa rôler musu baso bima na retraite vous comprenez ça vie n'était pas kuta na mbeba na ngoto ote comment neto ba non mama nanga tebla lelo ya bino ba jeune fille tela kuna lobi mbeba o ba pesa katoli o ba mona liboso ya omoni génération na biso tozondi masuko ka ba père na ba maman ba kola te poni to kuti bango na mbongo te ya to so tia vie na biso na barabara to so kufa ka fa to ko saki ba to kala ba loki biso o ba père ba kufa ka tende nini bango ba bi ko tambola na vie ba kutena nzela ko bonga te me ko to ko batela na vie ba to saki nzamba lingi ngo memi bango ti ba nuni biso to pesi confesse na ba to ba bonga cette expérience ngo to so kufa ka van o ko za nebela mbongo za synonyme ko mpaka te combien de batambongo ba kufi ava ba bola ba umeli ne bozengo te ba to une église comme si nzambe lokola Paris foot sur beti na tonga simte na poko inie ponini boya boko bonga bongo so ya moni résultat négatif azu nzambe fo on nzambe te moto inde memaki batu na fufulai po gagner mabonze belo pesi bango professeur lokuta ba zele simbite ba komoni nzambe fo nzoka nzamba ko sakate yo nde maluba audace ke ba nzambe akenda na fufulai te suko na limite chelio o compare to lo bana vraiment nzamba pambola na sepe na bino nyoso makasi frère na kombo nani Shadrach ezamba liboso te mbala sima suto kuta na rapoto la makambe belé ya na lela bino surtout fort vraiment na frère na cameraman na moi les bogards mususu nani frère Kevin kitoko penanza mapambo la chaîne biso chaîne ya Gossip DRC News tu kombo le wana États-Unis Grossini ni Gossip DRC News Gossip DRC News vraiment kitoko nzamba pambo na lingi biso surtout makasi pe na lela bino mais mbote na ngai na kopesa mbote quand même na bosanité ndeko na nga na pesi mbote na Yemoko William Manoano papa na 14 enfants na Strasbourg merci à Trobatika yo na pesi mbote na Clovis Kanda na Londres na pesi mbote na Philippe Simba na Londres na pesi mbote na Visia Mpanga na Allemagne na pesi mbote na Picho Pacho la Nova na Norvège na pesi mbote na ndeko na ngai oyo Mikolo coach juste nous na Londres soko sana banduta tampon nyonso kende pa na ye yeza kisha kobaka kotongola te bakisi lokola mindele mais na ndenga stratégie tala mabe na biso ba noir tondima keloko muninga no mutu mwindo salite toninga keloko mundela se mundele pa ko sa lokuta fonso pita pa bomba bomba bino bana pose ba noir batonda na poto te na lobika na ndenga mabete bondi mandeko Jusnovic na Londres base numéro na ye yangoyo azana WhatsApp plus 44 74 24 02 54 37 on a Jusnovic on a très bien de j'étais na pesi binyo so bambote na pesi pe mbote na Babanzila Nuptia tanti na France batika yo Babanzila Nuptia yo penza na ebité na pesi mbote na Sukidi na Caroline du Nord, États-Unis. Nzamba pambola yo. Na pesi mbote lisusu. Na ndeko na ngai Cordo Picho Yuma, autrement dit bienvenue Yuma na New Jersey, États-Unis. Na yo na mama ya bino yango mbote. Na lela bino nyoso fort na pesi mbote na papa Die. Na France.
nalela bino makasi napesi mbote na bino nyonso nalela bino makasi. On comprend donc bino surtout naza sans exception na ngara bino tout pe yo yebikaka. Vraiment donc on ngana pe susu napesi bino surtout mbote mbala sima susu kutana vraiment na lingi bino makasi. To la peut toujours na nzela. Ça m'a pambola vraiment. Merci beaucoup, Pasteur John. Merci à Kevin qui était derrière la caméra. C'était bien. Le Pasteur John a appelé Sarbino Toli a pété. Je pense que vous êtes édifiés et puis vous comprenez vous comprenez. Merci à tous les internautes, les abonnés, les gospel directionneurs au Bénin. Vous avez pour Rolanda Bisson en temps réel. Si vous voulez avoir les actualités en temps réel et puis du show, vous s'abonnez encore massivement à 4 gospel directionneurs et ça Bisson Bénin. Bien. Un grand merci à Daniel Chand, le designer. Merci à Kevin qui était derrière la caméra. Merci à Alain Chand. Pourquoi pas s'y penser comme ça, à Dido Dilo vers plusieurs fois par an belge, et puis Joyce Mobutu, on a Katia Liège, Hervé de Parigo, on a fait un mot de merci, à SK des Mignons, la maman de Jordan Kylian, on a fait un mot de belé, de gros bisous à vous. Quant à moi, nous nous retrouvons très prochainement, biga. Voilà la famille, on parle plus tôt, on vieillit, les savoirs ne mentent pas. Appelez-moi The Game, Gossip DRC News, avec Jazz Gavoumi, hein? On parle plus trop, presse en ligne. Avec intelligence, avec sagesse, tout ça, pas trop de polémique, ce qui on mélange pas les torsons et les serviettes. Hein? Nous on est serviettes, on ne dépend pas des torsions. Gossip DRC News avec Jazz Kavoumi, de belles interviews, de belles collaborations, de belles images, parole de Fabregas. Appelez-moi The Game. Gossip DRC News, les boss, ah.